Nzasi susumuka, nzasi itukwa, mono ndondo luvwezanga, imono kwa mesi songa lendo munza. Bote bande ko batali ya télévision Kimbangiste ngonga na bise koki bolandaka sakola na bino to bengi bongo bokundoli pe bososoli bokundoli bososoli zali sakola oyo ekokundolela kabino makambo ya ntina pona koyeba bokoko na biso likokoko ya papa Simon Kimbangu pe koyeba bonene ya papa Simon Kimbangu lelo to eli suli boso na miso na bino pointe to sola biso na bino lelo to kolobela likambo ya papa Simon Kimbangu. Likambo papa Simon Kimbangu ese matinze te esi ekomi bisika biso. Banso boyebie te mokonzi ya mboka asilaki bongo kopesa bongo mokola le 6 avril na ekolo na biso mobimba po ete topemaka mpona kokandisa bongo etumba ya papa Simon Kimbangu mpona kobikisa loposo moyindo. Na ntina wana ete esengeli toyeba papa Simon Kimbangu oyo tozali kolobela ntina nini ayaki etumba nini abundaki yango wana tokoki kolobela papa Simon Kimbangu te soki tobandi te na mutu ndenge bakolobaka likambo nyonso ebandaka na mutu lelo toye po tokosolola liboso mai maleka bongo na Congo oyo ebengami bongo Royaume Congo tokosolana na Royaume Congo pamba te makambo manso mautaki na Royaume Congo. Kuna na Royaume Congo, oyo te kokoma na Congo de Totila, oyo tozoloba mbanza Congo, yango nde bimisaki ete nzela, papa Simon Kimbangu a botama. Soki Royaume Congo, makambo elekaki kuna esala mabongo te, mbele toyebi pe te, manaka ma Nzambe, to programme ya tata Nzambe, elingaki kozala lolenge kani. Yango wana toye lelo, muke toyeba mbanza Congo. Congo de Totila, tope Royaume Congo, oyo ekitisi likambo ya papa Kimbangu, ezali nini, nini elekaki kuna, neto bengi mama likambo tokolobela, liboso papa Kimbangu abotama, makambo nini mazalaki, avant papa Simon Kimbangu, teme na biso, toko sola mokolo mwa lelo, yango wana, yasolo bakoko babiso, baye totanga kamokana na Biblia, bakoko bakolobaka mukana Biblia elobi ete tobanda na koko Adamu koko Eva kasi bakoko babiso oya bokoko na biso bayebaki yango ndenge wana te bakoko na biso bango bayebaki ete Nzambe azali moko na basatu bayebaki yango bokoyeba yango na lolenge kani bayebaki ete Nzambe babengaki ye Nzambe ya mpungu babengaki Nzambe Nzambe ya mpungu babane kosambela Nzambe misato. Nzambe ya mpungu ye nazalaki lokola likolo babengaki mwanda mwanda Congo kasi na manso wana koyeba ete bakoko na biso mikolo ezali koya na kondimola yango malamu malamu bakoko na biso bango balobaki ete ndenge ni Nzambe asalaki mokili to moto namba na bakoko na biso ya bokongo na bokoko na biso ya Congo bango bayebaki histoire ya wakala ete Nzambe akitisaki moto moto oya bandaka makambo komo ne mawungu mawungu ezali azalaki bongo na bilongi mibale kote mususu mwasi kote mususu mobali nde makambo manso ebandaki nde wana pamba te bayebiseke mawungu mbamba akwi kotambola te akwi kotourne te kobaluka te mokolo mawungu abalukaki nde bimisi mwasi na mobali nde talantina ena likambo ebandaki bongo na Egypto biso banso tozalaki bobele kuna ndenge bokoyokaka ete baisraele babimaka bakendaka bautaka na Egypto ndenge mpe Congo Congo eutaka mpe kuna nde Nzambe babengi mwanda na biso na bakongo mwanda yende moto alobaka na mbemba longola bato ya Congo awa kende na bango esika na kotinda yo mokolo mosusu tokokende malamu malamu boyebaka
hein, l'histoire pour ming tozo lo belaka toza ba Congo Congo bo kaka ming ba kanisi Congo ba Congo et ko zala no kaka ba Congo te ezali tina donc pendant ko bali kama papa simo kimbang foye ba liboso Congo foye ba liboso empire wa bengi bongo royaume du Congo soko yebi yango nde bo komona ete bo koko nyonso oya papa simo kimbang et uti kuna mbemba tambola ki kuna tokokoma mokolo mususu kasi lelo tolobi ete sakola na biso émission na biso ekozala pédagogique ndenge ezala kaka po tokopesa mitindo nalingaki te ke lelo na ya koloba loba ya bomoni lelo na yenda bankasa na yenda nkasa po ete soki na silisi ba émission oyo tie kosila na suka bankasa oyo na kopesa yango bato banso batanga ka yango po bayeba likambo papa Simo Kimbangu euta wapi toko manano na royaume Congo royaume Congo oyo ba mindele ba kisi ba kombi yango na se royaume Congo to empire Congo ezalaki bongo bokonzi monene royaume oyo toloba bokonzi oyo elekaki monene na kati ya Afrika ya katikati na lopoto Afrique centrale royaume elekaki monene na Afrika ya katikati eza bongo royaume Congo royaume Congo ebandaki wapi royaume Congo ezalaki bongo na eteni babengi bongo Angola ebandi na Angola nesika tobengi bongo Kabinda eleki pe na Kabinda d'ici Royaume Congo ekendaki bongo tina Congo Brazzaville. Tala ba Royaume Congo, Angola, Congo Brazzaville, Royaume Congo eyaki pe lisusu awa na kati ya Congo oya biso. Tobengi Congo RDC. Pe etambolaki lisusu tina ngambo ya ouest ya Gabon. Na ouest ya Gabon, ememamaki lisusu kote na tina ngambo ya Kwango. Do munene nyonso ya Royaume Congo et bandi na eteni na Angola côté ya mingi ya Kabinda eye na Congo Brazzaville eye koleka na Congo démocratique et poussani na sud-ouest ya Gabon sud-est ya Gabon pe ememami na océan Atlantique ti ekiti na mai babengi bongo mai Kwango rivière Kwango na est ti ememama ki na fleuve Loji tala munene royaume Congo do likam na zolo belawa ezali ko Congo oyo te ezali royaume Congo royaume Congo e bandi na Angola e na Congo Brazzaville e na RDC e pousani na Gabon donc tala munene ne na lobi te royaume Congo e lekaki munene hein ya empire munene bokonzi munene o ezalaki na katikati ya Afrika ya katikati na munene na munene na kopesa bino bonene nango na français balobi la superficie na kopesa bino munene ya royaume Congo boko mona ete zalaki munene lelo tokolobela ndenge nini bandaki ndenge ya bandeko kotambola bakonzi bazalaki ndenge nini bakonzi batambusaki yango ndenge nini ba portugais bakotaki na royaume Congo ndenge nini mama mafuta zaki prophétie ndenge nini ba prophète balekaki pendenge nini ki pavita lekaki pendenge nini papa Kimbangu ayeko botama na royaume Congo oyo talantina bolanda malamu na bokebi pe bosimba ndenge tolobaka ba ikomeli na bino po toyebaka l'histoire na biso bokoko na biso soki toyebi bokoko na biso te yango tozali kotengama batata bamama na pesi deja lolenge ya royaume Congo e zalaki bakoko na biso babengi na lopoto mythologique origine royaume Congo e banda ndenge nini yokande bakoko na biso baloba bokotango na livre professeur Raphaël Bashikama akomaki nkaka ya kisina elikoloba e bandeli ya royaume Congo ta nazoloba Congo nazoloba RDC te nazoloba Congo Brazzaville te nazoloba Angola te nazoloba royaume bokonzi etambolaki banana Angola Congo Brazzaville RDC
Gabon, à peu près 2 500 000 kilomètres carrés. Mounene ya royaume du Congo. Bon, moi, je suis mounene. Royaume. Mboka, donc, mounene royaume du Congo. Et c'est là qui mounene. Quand tu es là, nous avons ébandeli. Bakoko balobi boye. Royaume du Congo ebanda ki ndenge nini. Nzinga. Bakongo ba bandaka koko na bango koko ya bakongo ezali nzinga. Nzinga ayiko bota mwana na ye. Papa nde nzinga boti mwana na ye. Yazala ki bongo mwana mwasi nzinga. Mwana ya nkuu. Nkuu. Tata na ye nkuu. Nzinga. Nabi malamu, nzinga zalaki mwana mwasi. Tata na ye zalaki bongo nkuu. Yenda balanaki na nimi. Koko na biso, nzinga, tata na ye nkuu. Nabi bia nkuvute, nalobi nkuu, nkuu. Ye ayiko balana na nimi. Doki nzinga abalani na nimi. Nakati wana boyebi ke biso ba, na waya mukongo. Tozalaka kota bombama. Na français babengi yango matrilinéaire donc to landaka côté ya bon mama côté ya bon mama nde ezali ndenge biso ba Congo bazalaka côté ba mama bango wana nde babimisi bongo bazalaki bongo na lisanga babengi bantu bantu babimi na lisanga babengi bantu o to bengi bongo bato babimaki na Kachiopa hein obino bengi Afrique lelo Mukolegoya na koloba lolenge kani ezalela ki Afrique bobenga ka Afrique mais kombo lango ezalela ki Afrika te batata ba mama nzinga ona uti koloba abotaki bana misato nzinga abotaki bana misato bana mibale donc abotaki ba mapasa oto bengi bana mibale ba mapasa pe mwana moko ya mwasi azali na bana misato bana mibale ya mapasa pe mwana moko ya mwasi nde apesi bango bakombo mvita nimi mpanzwa nimi lukeni lwa nimi bande kobolanda nakene malembe pamba te tozoyo kakaka histoire papa Simo Kimbangu e bandeli na nkamba te e wuta musika pona nini papa Simo Kimbangu foya pona nini yango tolobi avant papa Simo Kimbangu tem na zolo bela lelo liboso papa Simo Kimbangu lelo papa zolobela mbanza Congo. Mbanza Congo papa lobelaka. Pona nini? Pona nini papa lobaka ete to kweisa ki to tika ki mayele na mbanza Congo. Foto ki noko zonge la kuna po mutu mwindo atombo ama. Pona nini? Yango lelo to bandi. Pona nini papa lobiete? Il foto zonga na bokoko. Pona nini? Kasi nanu na komi kuna te. Lelo na ye na kolobela avant papa Kimbangu na lingala liboso papa Simo Kimbangu makamuni nezalaki bana wana tangu babotami bangonde bazali bakoko ya Congo oto bengi bakongo bakoko ba Congo eza bano misato na tangi bangonde babimisi libota oto bengi bakongo tozali kokende bandeko oto bengi bongo bandeko ya nzinga nkuu bandeko ya nzinga nkuu oyo bakoma kibongo bakolo mabele hein les frères et autres collateurs de nzinga nkuu oyo bazala kibongo bakolo mabele bango wana bazala ki pe koluka ndenge nini bakoki kokambama nde bapalanganaki balibi non biso pe foto luka kozwa pe esika mabele na biso nde bayaki kotambola na kati ya pene pene bale fleuve obenga ka fleuve Congo bano benga ngona tango wana nzadi hein batongi mboka kote ya nzadi nzadi wana nyonso bien vitanima vitanimi vitanimi yende yaya mwana liboso ya nzinga vitanimi mwana liboso ya nzinga yepe Baba niko benga ye nani lisusu. Kombo ba niko benga lisusu masamba. Do vitanimi, ba niko benga ye masamba. Azaki na kombo masamba kakate, bongo ba pwani masamba. Pamba te, libote ye bimisa ki 12 tribi. Libote oyanzinga.
bana ko benga ye masamba soko iba bengi mutu masamba ezaki nantina boye ba pola ni ba benga mutu masamba vitanimi ba pesa ki su kombo mususu na di bien vitanimi mwana liboso ya nzinga bana ko benga ye masamba ba benga ki pe kombo mususu kombo so benga ki ezali bongo nani ezali bongo bana ko benga ye pe su kombo mususu ezali bongo ntsaku ntsaku bo simba masamba bo simba ntsaku pamba te toko koba bo koyeba kintsaku hein kintsaku eza nini donc wuti na kombo bana ko benga mwana ya nzinga ya liboso vita nimi masamba pe apese kombo ntsaku na ntsaku nde bimisi libota oto bengi bokoba bengo na français le descendant mabota oyebimi oba bengi bongo ba kintsaku hein ba kintsaku ba bimi wana omoni do ba kintsaku ba bimi na libota ya masamba masamba wana yende mvitanima mwana liboso ya nzinga bien ba bokoko wana siko bolanda kintsaku eza nini batu nyoso ba bimi na kintsaku bazali bato oyo ba niko sala makambo ya makasi ya molimo c'est-à-dire na français balobi la spiritualité ah toke na lingala donc pona misala ya molimo fozala na kintsaku bo simba yango pourtant na makuku matatu taba makuku matatu tano ba kintsaku kimpanzu fobo yeba kama kambuana soki ozan kongo ozana kata mukongo oyi makuku matatu te owe ba kosale loko te a partir makuku matatu ne boya koyeba ntina nini papa kimbangwa yake bo simba nanu kintsaku kintsaku mwana ya nani ya nzinga liboso babenga ki vitanime kuna musala na bangwe zalaki musala na bangwe zalaki makambo ya molimo babenga makambo ya molimo ya mibale bazalaki suna makambo tali politique makamba ko kamba luyalo politika bazalaki batu ya molende ya misato bazalaki bongo batu ya masolo soki likambo ezali bako vandisa masolo na français balobi les négociateurs bazalaki bata diplomatie donc bato bazalaki bongo kokende koluka makambu na ndenge ya malamu na chiffre bina zolanda poye basoza ki ntsaku to azanani ya mita bazalaki bataki ba intercesseur donc na bakongo mutu na mutu foyeba ozana nani donc ba ki ntsaku bazalaki bongo batakotala misala ya mulimo batakotala bongo musala ya politique batakotala bongo musala ya diplomatie diplomatie donc koyekola makambo koluka kobongisa makambo soki ezobeba e bazalaki bongo batu ya kobondela pona baninga soki kameza pasi bango bakobondela voilà wana ezalaki liboso mwana liboso ona lobeli ya nzinga mwana mibale ya nzinga mpanzwa nimi ye azalaki na musala nini musala na ye ezalaki bongo mutu oyo ayebaki kobalola bibende hein le mineur donc mutu ayebaki koluka bawolo to badiama mabanga ya talo pe koyeba koluka yango kobalola yango koluka yango nde mpanzwa nimi mukoto kobala bino le code mpanzwa eza banani boyeba deja mwana misato oyo babengi bongo lukeni oyo abandaki pona education koteya likamba koteya ya kopesa mateya ya kolakisa bato nde ezala kati na lukeni babengaki ye nani bana kobenga ye mongoyo ntende mongo ya ntende mongo ya ntende donc moto wana oyo azalaki bongo na chance koleka bana kobenga ye moto azalaki na chance koleka mpo bato balingaki ye mingi mpe azalaki na mayele ya koteya éducation ya kotangisa lukeni wana nde na yende bapesaki ekombo nzinga yende mutu abandaki kozwa esika ya mama na bango nzinga mpo biso na bakongo babandaki kolanda mingi likambo ya bomama bandeko batali ya radio télévision kimbangiste bozwa landa biso na émission bokundoli bososoli lelo toza kolobela bongo avant
papa Simon Kimbango. Wana na français avant papa Simon Kimbango. Liboso papa Simon Ngabotama pona nini botama ki yango to zongi nanu na royaume Congo obola niso sikoyo na zolobela nanu royaume Congo e uta wapi ni e koma wapi ndenge nini bandaki makambo nini bane koleka na royaume Congo. Batata ba mama wana na mega ko pesa kaka mwa ndambu ya bandeko toleki na tozaka na bongo kotala territoire ya mbanza Congo par un territoire ya royaume Congo ezalaki ndenge nini tozalaki bongo na Congo dia mpaka Congo dia mpangala Congo dia mpangala bango bazalaki bongo Congo oyo ezalaki pona makametali ya molimo Congo dia mpangala bango batalaki makamba molimo bango batalaki bongo makamba politique wana nde kamba maki na nani na vitanimi bango nde bazalaki kotala bomengo ya politika bomengo batambolaki Congo dia mpangala ezalaki munene etambolaki ti nesika bane ko benga liboso fleuve babenga kanzadi bane benga liboso kwanza kwanza yango mona bakuna bakobaka kwanza nde yako koma nzadi olio bozo benga fleuve Congo ezalaki munene ti territoire na nyonso bano benga yango Congo dia mpangala Congo dia mpangala bien na kati ya Congo dia mpangala ezalaki munene ba territoire hein oya Congo dia mpangala tozalaki bongo na mpangala tozalaki na Mazinga tozalaki na Ngoyo tozalaki na Mpemba tozalaki na Luangu tozalaki na Ntsundi Ntsundi obokomona oye boti ili kan papa Simon Kimbango obobenga lelo Congo Central ezalaki Ntsundi tozalaki na Mbimba tozalaki na Mbembe tozalaki na Mbamba tozalaki na Mpangu doba oba kokwa kala soko yoki place wana na ndako na ibikoti ulu c'est ça bokoko ya papa Simon Kimbango pola nina yake na bi bien Congo dia mpangala ezalaki monene tina fleuve kwanza kwanza wana tobengi yango lelo nzadi oye kuma kizayi boye bango ntina nde fondement wana monene ya Congo dia mpangala ezwaki ba province oyo ba territoire oyo bayana benga lingala ezwaki bisika oyo ba mboka oyo tozali bongo na mpangala tozana Mazinga tozali na Ngoyo tozana Mpemba tozana Luangu tozana Ntsundi tozana Mbinda tozana Mbembe tozana Mbamba tozana Mpangu donc ukozala kimbangiste te soko maîtriser nan biloko te potoka papa pona lobaka tokende kuna toleki royaume Congo totala mazalaki na 1711 na 1711 royaume Congo ekomaki munene pambate royaume oyo ebandaki ne na lobaki banda deja na 7e siècle ti na 15e siècle zone wana babaka batondaki babengi babantu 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 niko babantu na lingala kaka bantu soko na français ta banako tuna bango bino boza banane po ba pike maza babaka bo bino boza banane tozali bantu yango mundela tsaki bantu ezaka bantu bantu ki muntu donc mutoyo makambu nyonso ezaka awa moni donc azala mayele ya awa ya ntu donc ki ntu na eza kosala yango ne mukongo donc mukongo egale ntu hein donc mukongo ntu donc mukongo ntu ezate ça ne va pas donc lomo kosala ezate babengi ba bantu na royaume wana mokonzi banako benga ye Manikongo Manikongo nde ezalaki esika oyo banako bimisa banani bakonzi Manikongo kuna nde ezalaki lisusu nini ezalaki na pouvoir ya bonzambe nguya ya bonzambe bayebaki nzambe bazalaki mpe kosambela nzambe me bazalaki na 12 clans mabota zomi na mibale ndenge boyoka Israel hein lokola tozola na tango mikolo ya na otangela bino 12 clans ba masamba ba mbemba 12 clans ne boka ka 12 clans même Moïse ayako yebela kama 12 clans wana awa bo comprendre na mikolo mususu ba mate Moïse ayako tanga na kati école oyo tatu tana Égypte et sika tangela ke sika ayako za mibeko meme
Bon, na koyila bino mi beko sika Moïse azoka mi beko tomi wana biso ba kongo bazaki nango déjà. Ah, 12 clans, 12 tribus. Clans. Oh, ils allaient kokamama déjà wana. Selon source, Bogotanga, selon source portugaise. Oh, batalaka ming na ba misé. Source portugaise, il y a 1624. Sont tali livre ba portugais ba comment na ki portugais, Historia do Reino do Congo. Eza makanto ya ko ramasser té. Selon ba portugais, Royaume Congo est qui fondé banda na 8e siècle. Kunanele biloko atel ezala kinini. Ivoire. Cuivre. Or. Bilamba ya rafia. Biloko matalu ezala kinini Royaume Congo. Toleki. Na Royaume Congo bazala ki makasi na bilanga. 1. Koloko chasse. Hein? Banyama. Pe ko bokola. Bazaki makasi na kolona pe kobokola pe kosala chasse avant même mundela ya mais na bino avant même mundele aya l'organisation royaume Congo po ming bakansaka mundele nde mtayi kobongisa royaume Congo te ba koko na biso bazalaki déjà na bien organisé batata ba mama tokeyi msusu na kati royaume Congo ba yebaki pe misala nde Bazalaki na école mine. Yoka école avant mundele aya. PM avant mundele aya, Royaume Congo zaki na école. Lebo kasaki mundele mtameki classe. Portugais ko kuta na Royaume Congo classe. Pambate uta ba uta ke Egypte. Bazaki da ko yekola, bazaki na mayele. Classe ali bosaki classe la nobenga kimpasi. Kimpasi. Classe ami balé nkikimba. Na oui sabino ni banako tanga kuna mais ba ko kwa kala banako lo ba papa so imanga yola na kola kimpasi bo we ba pola nini poni ba so ba ke papa ki manza ki na ikola kimpasi zala ki kimpasi nkikimba bwelo na lemba do okoki kozala mokonzite soko yekoli na bekolo yote kimpasi yangone banako forme ba nganga nzambe kimpasi ye banako forme ba no benga ngunza banganga nzambe foko tane kola kimpasi kimpasi ya uli banoko bimisa batu baza mayela molimo mayela molimo kuna tole kanami balemba bankikiba do koko koma mta mayele te so le kine kola wanate avant même portugais aya deja baza kine kola baneko tangsa deja ne kola kimpasi kikimba bwelo bwelo e lemba be kolwana yangone formé ba élite Congo ya makasi ba prophète mingi ba tamayele mingi na tangu wana fobi manano na kati na école oyo e pesa yo nanga mayele oto kansarake lokwa na saka kimbangise mbala moko na union na yekolité utakala tatanzambe asalake ba koko na biso ba bandaki bongo na école au Congo kuna toleke Etena mi balé tolebe la sikoyo administration avant portugais aya royaume Congo ba koko na biso ba yebaki déjà ndenge ni na administration ezalaka ndenge ni école na bangé banda ko kambama ezalaki boye kuna makametali bongo ba secteur bazalaki da ba secteur ona ota ko tanga déjà 1 Congo dia Mpambala Congo dia Mulaza Congo dia Mpanza c'est-à-dire administration secteur oya botobengi bongo ndenge kabwa maki na ba secteur administratif na biteni ya bamboka bazalaki na nini na Royaume Congo bazalaki na kambamba kimpemba na kambangu wana na katikati na centre kambamba kimpemba na kambambo maintenant zitadianza oye zalaki bongo kokangisa bango nyonso mbanza Congo nde ezalaki esika capital esika mokunda zovanda esika makondi bazovanda administration za kovanda mbanza Congo esika wana mokonza banaye kovanda kuna mbanza Congo bano benga ye mwene totila yaki nanu simba oye bapani totila totila ngi baka roi Congo dia totila ngi baka mboka ya mokonzi mais mokonzi oya banaye kovanda na mbanza Congo
azo kamba ba mboka na nyonso ba no benga ye mwene ba portugais tang ba ye ba bengi mbanza Congo wana ba tiango na portugais sao Salvador sao Salvador wana tang ba portugais tang wana ba ye mbanza Congo ba no benga mbanza Congo Uganda Uganda lingelo bani esika oyo mayele ya mokonzi evandi Uganda isika batake ko vanda mayele ya mokonzi evandi donc chef lieu ya capitale isika wanande mbanza Congo bavanda ki mbanza Congo mbanza Ntsundi dona mbanza Congo isika mokonzi avandi chef lieu mbanza Congo mbanza Ntsundi Ntsundi obomone koma kitina Congo central isika paki manga botama et bien, nous avons un Ntsundi. Nous avons une administration. Quelle est l'administration? Nous avons un Congo. Nous avons un Kambamba, Kimpemba, Kabango, Mbanza Congo. Nous avons un Lissanga, qui est une fédération politique. Congo Dinanza, nous avons un Congo Dia Totila. Congo Dia Totila. Et bien, nous avons Congo Dinanza. Et ça, c'est qui? Bah, territoire Oyo, Kambamba, Kimpemba, Kabangu, Nambanza, Congo. Bien. Maintenant, na kati ya bamboko to tangi, bazala ki na ba bitena mike mike. Ozomona, na banaki ba territoire, ba village, bitena mike, kuna benga ngonini, Kinkosi, ba localité. Na kati ba localité, tozali na ba cellule, bamboka mike mike. Kuna babenga kyango nini babenga kyango kimbuku kimbuku donc pona ola sabiso ke bato balobarake ba portugais mindele ta ko tang sabiso na na royaume Congo ba kosa royaume Congo zaki royaume moko bien organisé mundele portugais akuta royaume Congo bien organisé talaka beko les alim tolongo na kimbuku kula na kimbuku hein ezalo kula ba mboka. Ce qu'on a kimbuku, c'est qu'il y a des gens qui ont mis en place des kikai. Kikai. Kunande, esika, et bimisa ba kifuku. C'est-à-dire, ba moi, hein, ba moi, ba famille. Ah, tout ça, gana. Au moins, pourquoi ma père roi? Faut bandana ou nasse. Au bali nasse. De esika na lobi, capitale ya Congo de Mpangala. Ba benga ngo siko Congo de Mpangala. Capitale ngo zala kinini. Congo de Mpangala, capitale ngo zala ki Mbanza Mbamba. Royaume. Na estimino ki royaume zala ki munena 2 500 km carrés. Royaume zala ki na mètre 2 500 km carrés. Botanga livre ya professeur Bachika Manopia Bino, Babilo Kono Sotuana. 2 500 munene. Hein? Congo de Mulaza, pardon. Bango capitale zala ki nini Mbanza Mbemba. Bon, Congo de Mpenza, ya Mpanzu, pardon. Capitaine zala ki nini? Mbanza Mbangu. Omoni, na banzi bomoni ki royaume na biso. Tozali da mayele. Ba koko na biso ya royaume Congo. Bazali da mayele ya koyeba deja ko kabola makambu ndenge zalela ki. Topesa muke ndenge nini zalela ki. Nzinga nde na lobaki. Soto zui ba région to ba territoire. Selon Nzinga, Ntsaku e Mpanzu. Kinzinga, Ntsaku e Mpanzu. Wana boyeba ki deja na bali basa banani. Me bosi mbayango. Makuku matatu boyokaka. Makuku matatu. Tatu baka makuku matatu pesa baka. Congo Brazzaville, Congo Angola, Congo Kinshasa. Non! Yango te. Makuku matatu boyokaka. Ezalaki makambu misatu ya bokoko. Ya Congo. Ezalaki nani? Kinzinga. Kinsaku ye Kimpanzu. Donc, si vous avez un Kinzinga, vous avez un peu de beauté, tout comme ça. Si vous avez un peu de Nansaku, vous avez un peu de Oyaza Mayele. Vous avez un peu de Moussala Bounzambe. Vous avez un peu de Moussala. Si vous avez un Panzu, si vous avez un peu de Panzu. Donc, si vous avez un Panzu, donc, le créateur. Donc, vous avez un peu de Moussala Bounzambe. Vous avez un peu de Moussala Bounzambe. Donc, vous avez un peu de Moussala Bounzambe. Donc, dans le Congo, Fozala, na yebite soki narcisse aza mpanzu, ton tsaku, ton zinga.
Et na yebite, ce qui fait bien, zalim panzu, nza angwentinga. Yabo moni papa sima kimba nguna bo moni ake mingi mingi kote kuna wabianini, niki nzinga. Kuna toliki. Nzinga, na kati ya nzinga, bamboka nyonso ezalaki na batu nzinga, ezalaki ba oyo. Ba oyo nyonso kimboka na bino, kote wiki kombo wana, do bazalaki batu nzinga. Toza bongo na nani? Toza na bambamba, toza na bangoyo, toza na buzinga, toza na bakinanga. Eh, ba oyo soki kombo wana, eza ba kombo ya besinzinga. Do bato abima na nzinga. Donc kinanga, toza na mbinda, toza na kabinda, obo benga ka kabinda. Eza la ki bango nyonso, oba kamba maki na kati ya territoire ya nzinga. Toza na mpangala, bango nyonso bazala ki wana, na territoire ya nzinga, na side. Bien, ba ntsaku, o nyonso bazala ki bongo nzinga nzinga ya ntsaku, eza ba territoire oyo. Bango banani, ba mpemba, ba kakongo. Kikongo te baka Kongo, bambata, ba nsanda, ba zombo, ba lemba, ba kiyaka, ba wazalaki na centre. Ba mwana nyonso, bazalaki na ngaba bengi bongo, nsaku. Bola ndaka pe, okotala bato na to na kinzinga, bokotala pe ndeni bazalelaka. Comportement na bango. Bokotala pe bazalaki na nsaku, bokotala pe omona bata ma, bata bonzambe mingi kuna babima, batu ya spiritualité ya makasi. Bien, ngongeza muke wopusa na nalo banda batampanzu. Batampanzu, territoire ya mpanzu. Kuna bogomona banani? Bogomona bampangu, bantsundi, bamvungu, baluangu, bantsongo, bansuku, bantsuku, bampumbu, oka bampumbu wana. Bandongo, badondo, bayombe, bakibangu. Batu wana nyonso basa batampanzu. Makina territoire ya mpanzu na royaume Kongo. Nazongeli. Mpangu, ntsundi, mvungu, luangu, ntsongo, ntsuku, mpumbu, dongo, dongo, yombe, kibangu. Boko mwona batu mususu, eza tina kuangwa, paske mbanza koki kena kitimu nene tina kuangwa. Doko mwona batu mususu wa sose tuve na kuangwa. Pota babaka Kongo, eza nane ba Kongo, boyo kana Kongo wanate. Paske Kongo, eza li vraiment tradition. Bien, voilà batata ba mama, organisation ya mbanza Kongo ndenge zalaki pona minute zali kokende le na kosuka na organisation politique mwandamu ona tukolo ba se organisation administrative elingolo ba ndenge ni baneko kamba ekolo na bango mais ce qu'on a politique waye mu Kongo na politique ezalaki boye capitale na bango zalaki mbanza Kongo oba portugais balobaki São Salvador. Le président suprême, donc Mokonzi, roi. Oua banako vanda kuna, banako bengango na Congo dinanza. Ye azale fan mokoma roi. Okoko bikome la te. Il faut d'abord, yokali banako zala. Namba anza Congo avant protégé aya. To zala ki liboso nan tinu. Ntinu, ye banako, soko bengyon tinu, chef militaire. Donc tinu, Mokonzi anini. Ya mapinga wana si le plan politique ntinu so babengi mwene okaka mwene mwene nde yazalaki o yazalaki kozala mokonzi otobe aluka ba député molobelia peuple molobelia bato mwene so babengi mfumu mfumu nde yende mokonzi o azokamba eteni o bapesi ye mfumu doto yaki na ntinu yaki na mwene. Tozalaki pe na nani? Tozalaki na fumu. Wana c'est le plan administration. Mokonzi nefo bima na mani. Oka mani Kongo. Mani Kongo. Mani dim. Donc, wana so okomi mani. Wana ndo banu siko okomi poko manani. Mokonzi. Donc, soba bengi ntinu. Donc, molto azali bongo. Na makambu o etali bongo. Politika. Batata ba mama. Realiste nanga lakse nga deja misapi. Ngonge banu ke nasuka. Le loto ya ki. Tosolana bino mbanza royaume Congo poto lingi tolobela papa Simo Kimbangu me tokolobela papa Simo Kimbangu te soki toyebisi bino te pona nini papa Simo Kimbangu ayaki papa Kimbangu ayaki tokoloba ayaki pona nini foto laksa biso na royaume Congo makambo nini lekaki na royaume Congo mbanza Congo makambo nini leka kuna
yango lelo toyaki poto sola neteni ya yambo royaume Congo eza nini nana banaki royaume Congo bakoko yabaki nzambe ndenge nini pona bakoko na biso nzamba zaki ndenge nini ba utaki liboso na mukili Egypte eo ba bengi Afrika benga make Afrika te kachopa ndenge nini nana pesa koma Afrika wana wazalaki tangu bakabuli biso to uti na Egypte ye nana waki mungongo mwanda mwanda nzambe bakoko na soza ki mwanda wa bengi nzambe mpungu tulendo yene talobaki na mbemba longola batu na Egypte kende na kolaksa esika okiloko tonga ekolo babengi bongo Congo tale sika to tonga maki tale sika to utaki yango sali ete likambo yango na mbwae mi Congo ebisali kamba papa Simo Kimbangu batata ba mama balanda televizion kimbangise na ebi ete bosepela kana emission bokunduli pe bososoli tozo senga tango nyonso lisungi na bino na mabondeli po tata nzambe Simo Kimbangu kyangani bosambela ye apesa biso mayele apesa biso boyebi pe bososoli pe lo kasi lolendo te bolanda malam ekozala beteni na beteni te tokoma ndenge papa Kimbangu abota maki yango tobandi na royaume Congo o batu bayibika Congo ya ntotila bayibaka te Congo ya ntotila ngo eza nini bayibaka te pola nini papa lobete esika tokoseki mayele na biso esika futo kene kozwa soto kena Congo ya ntotila te tokena mbanza Congo te passe mingi bayibaka te nzokande makambi nene bokoyeba ete ezalaki kuna tokomi na suka tata nzambe apambola bino tata nzambe apesa bino makasi emadi kufa na lobi tika mapamboli ya nkolo ezala mabota na bino nde tokutani na mikolo ezali koya botikala malamu.